Bandeko na biboy. Nde bomoni nga boye. Bomoni nga na la robe na nga bien. Na te robe na nga bien. Na sukoli ponte na la kati ya douche na la kikoso. Bota nde na yati bilamba chiffonné na koki likambo yango te. Na uti osukola pona ki olala na sisi kaka kosukola be. Ah! Bino boyebi biso batapage la mama. To rate. Non bino. Non ke olala boye te po ba régime non sala nde papa lingi na konda na zomanda kala. Ezo lembisa nga ba régime yango. Papa na salon na ba camarade yo mobite vidéo. Oh, na moni place osala vidéo ti. Na bite na yata osala na kata ana na kata kikoso. Boyebi kikoso. Na douche. Oto benga kikoso na kinsanso nde kote na yo sa vidéo. Na ke na page la mama boleki okuta oh vie na biso manix chimpuke abali Ritz. Wana kote ya prompte. Obala Ritz ya problème te vie wana pe itali na pe kutu te. Oh merci ko boy. Vie basi na mi bale o babimi sikune la tseni Ritz moi sina mi satu. Pour kambo na mona na ochelo gloss te, na ochelo maquillage te, na koki ko repasser te lamba te. Bon tande na te lamba chiffonné, na koki ata ko repasser te. Donc elle a qui si que vie manix yo ndo bali Ritz ngo bala mona na troisième femme. Ritz o koka libala ya bana. Akuta mobali na bana Ritz o koka. Pour aller bino bande ko sœur Marie bona ki mutema mabebo. Mona lo ponga kuna famille sœur Marie ndo lo bananga zati. Na ebi famille on a ponga na vanda na sœur Marie na tambola na ye. Pour aller ko matsa ba attention boy. Maman moi na kufa désiré. Na benga ko tonton désiré. Mais la minute on ebi na ka bande ko sœur Marie je m'en bats la reste je m'en fous. Moi na tika na charge na yo. Vie Gauthier mascotte. Oza vie nanga. Moi na sœur Marie tika na maboko na bino kuna à Londres. Atikele bino moi n'était pas bando kabele na ba homme marié. Atikele bino moi n'était pas bando teka moi na ndebo comme moi na komi marchandise. Moi na komi marchandise. Moi na suke mo bino bo amikolo ya za moi mukie. Soki vient manix sa conseiller na moi ba 1 euro. Bino mo kyo loba te ke bo kipe ko s'imposer pe bo telemi ala ke non. Bo kokate. Que vous s'imposez que te aux amours qui au cours quand libala pia au coup d'un mobile ina bala te mobile ya bala 2 fois la vie ayo balo le quoi 3e fois tonton désiré bo sambe la kati Ritz ana comment yemba musique ya nzambe pour Ritz kutu na olobele te pour Ritz za moi amki bino mikolo mama Linda motema tonton désiré mama Linda bi ko kamu singa na longa na mama Linda moi ça tonton désiré promener yo boti bana na yo zelam ko yo zala te ba bali selo bana na ba homme marié au monde n'est pas ces zalaka parce que ce yo telemela ki mobali na yo tonton désiré enga bali sa Ritz wana te mais na ebite so pesa mbongo so pesa pasi so pesa nini sœur Marie na soka zaki na bon moi bino monde bo ebeli sœur Marie nga ndima mo ana ki obala homme marié muta bala de abasi 2 fois na vie aki obala Ritz le quoi 3e fois Ritz anga ebisi bino azotula to nini yango famille sœur Marie bon banda ko kimutia mabe ona na sœur Marie ye moko ye mo mama mwana wana bon banda kimutia mabe po makambo famille sœur Marie na yebi bon lukato na bando bimisa ya GG yo za kuna kim ya ba sœur Marie liboso ozaka na kinkole ya GG bon zongi c'est la manix mbongo na yebo tika Ritz vanda po to na pas sa sœur Marie kufa to sisa ko lele tenga banda na botama na bina na lala na kasho na sœur Marie wana donc on linga ko ba jeter moi na zona to mona kata mwana na place ya mama na ye boyo bando sesa biso ba G. Allez, les gens qui Ritz, quand vient Manix, ça qui bala moi, si me souviens Manix, on vient nanga. Mais là, quand tu connais un zala, on te dit ça, ça vient nanga. Ils sont plus bas métier, c'est ce qui est content à mon nom. Et là, qui c'était que ça vient nanga, ne la qui si ça ça m'a monté, c'est bien monté. Ton dit ma kaka tenga, ça n'a pas fait bon monté. Viens Manix, ça vient nanga respectable, mais ton ligne n'était na Ritz. Bisok ngana zo boy yango et tant que petit sœur Marie, to bona mwana. Tobo ikasi mwana mwa mke biso tobo na biso. Tonton désiré. Yo tala au moins non sœur Marie déjà va kufa ndo bela ba mi tukane mateli ko mabanga bo ya bo tamboli na ba fati bo tamboli bo bongi sa te bo bi bino mo bo yebi ngake na ima mo famille bien alors bon lukate to zonga botika molimo sœur Marie pe manakimia de baba ke son âme. Que son âme repose en paix. Botika sœur Marie na kimia. Pour na ndimite que place à ça siko azo sepela.
Oh, c'est pélaté. Ah, c'est pélaté. Puis là, je vais passer à Marie. Yaya, moi aussi. Pour Yaya, Marie, Anna, Yaya, moi aussi, comme on est Yaya, moi aussi. Yaya, Anna, donc, comme on est Yaya, Marie. Mais je vais Yaya, moi aussi, parce que il y a deux maris dans la famille. Yaya, moi aussi, depuis Kinshasa, Hollande. Yaya, moi aussi, non, bien. Elle, sœur Marie. Viens Gauthier mascotte un gars qui a balayé. Viens Gauthier, bon limbi se rendre dans la vie privée mais bino ah ouais. Je m'en fous na batuni on oh aussi ka sili qui n'a pas mututi. Na koloba. Yaya moi si. Ton désiré non le cause quoi de quoi c'est Marie. Yaya moi si. Ton désiré. Il y a GG. Hervier Gauthier un gars bala sœur Marie. Hervier Gauthier mascotte un gars bala sœur Marie. Bolobani na famille. Boloba Gauthier dans la tatouage. Gauthier atambolaka na bawera babwaka ke pa banani aza pesa bakofi akana bawilo longomba Gauthier misia mokili azaka na basali bapere ekosimba te akozala na kosola bolingi libala wana te boloba bongo ti Hervier Gauthier ngaka yo bala sœur Marie bino ba boboya ti ba chinois bo raisonner émission sœur Marie misambo asala nani oyo na vie na biso nani vie na biso nani a grand charisme comme on est à question nani nzambe na bosa mpe ba journaliste angaya comme on est nani grand charisme Paulin Mukendi Paulin nani na mpe se kombo yango wana je crois non le grand charisme Paulin Mukendi je crois qu'ils aillent bon raisonner émission mon cosseur Marie Misambo ça Paulin Mukendi. Ouais Paulin na lobi bien merci. Oh nani mta corrigé nga. Okoka merci beaucoup Okoka merci. Viens me so Paulin Mukendi les grands charismes. Si on me rase l'émission là vient Paulin Mukendi alobani. No bala kalate nga mukona ko bala aseki. Muto aneko ba no bala kalate mukolonga na ko bala. Ezalaki il fallait que baba na vie Gauthier mascotte. Il fallait que sœur Marie Misambo baba na vie Gauthier mascotte. Baba na te poani. Ou fallait sœur Marie balingate. Balingate. Ba pesa ba raison na bango que Gauthier mascotte et possible na te po azala kana ba mission mokili balingite mo na Marie Misambo ani okwama. Ti suka ti sœur Marie continue na mabele baba la na été parce que okelaki famille malgré zaki na batira mama bele. Ça là qui simbete. Si vous n'avez pas comme ça, si vous voyez bien Gauthier mascotte, pas comme un chignon, pas à la tableau à ma toy, pas dans la tatouage dans l'autre. Si vous voyez Manix, après la mission mokili ba faire baye bakaye, ba tunyo so ba bois kakaye ba dédicace kakaye. Si vous voyez ce que vous dîner point. Vous ça va pas si to ka kimute mama be pour na bi famille ça mo na kimute mama be mokobino. Na éviter. Si ko bonzimie poanya pesi bino mbongo to kombi yango asombi bino. Oyo mutu abala déjà na vie na ye abala 2 fois. Mu azo komana Karim tika mambo abatu na ofinga ozo ampro za mom ke po bopia nga kande. Na ana kanda ko tshena commentaire de Karim tika via batu po ko tenga na ndo tambula na sœur Marie. Yo mam sœur Marie ndo lobalanga ozalaka. Non na finga mutu te me yo ko zo mbesi la mbali boso na vidéo so continue ko zo ango. Bino batali boso bozala erito bando telengana na bana bo bando snapper na bagarre bo tshela biso na banini. Boza batali boso ko snapper bino batu mwindu ndenge na bino. Ndenge mutu aza bongo bobeti maboko mukolo bako boya ebo biroza batali boso rito zwi. Nani atinda ki yo opusa elo bozele ngwana boseka ebo mona telengana. Boni boye. Ni yango. Est-ce que ce qui sert Marazaki na bon moyo na otuna? Sert Marie so zaki na bon moyo. Sert Marie on dimanite mo ana bala vie Manix. A konzimata mkiete. Siko yo tonton désiré. Sert Marie pesa mwana na yeba na bo mwana nga vande pa yo ndeko nga mobali avanda na poto.
okolisi mwana vandi de yo moko mpe ande ovanda na Londres na yo mona ye mobali te to oyoki sango keriti wana akomi mbisi soki batie na mesa glace esili akopola oyoki sango keriti akopola akomi mbisi yango lobi nateka ye mbangu mpo noki tapolelanga to eza problème nini bwanga na posa mona na mama bango atikeli héritage wana lupango ya makampani bwana posaka balibe lupango wana bateka ye abando telengana mpo bando seka eki mite ya mabe oyo bosala na mama na ye yango bolingi ozongisa na mwana ukwa hein? Il y a GG depuis Kinshasa. Yoza yaya liboso a famille na libota ba sœur Marie. Dans la salle quelque chose. Bon loba quelque chose pour na besoin na yoka quelque chose pour bobi que no tikate. Non s'adresser na yaya GG yoza le nez de la famille depuis Kinshasa. Yaya moi si. Yo posa grandir à ba sœur Marie depuis Kinshasa zo yoka nga. Tonton Désiré yo na Londres yo mbatike lo rit. Na moi si no Linda, mama Linda. Motema et tonton Désiré bino bobota bana bino bozela bakola bopesa bango ba homme marié babala bomo na pasi ya kobala mbali ya bato po vivre ani ça bali 2 fois na vie ne wana na bali quand est-ce qu'on ba makango ali riti libala no bala ezali bala oza ampe nazo ganga kutu bapa ya bana na salon na ganga bota côté na yo c'est la vidéo parce que na ndeko ko sukola so bomo ni esui ko bota ne esui eza na mai bosimba esui ko kande eza na mai na auto sukola bosimba esui bosimba et ceux qui ont main na binika na douche na moni na bité on a otchela mata gloss te ibozo poudre te oh écoute lamba papa et ça chiffonné écoute ça salita c'est à l'attaque mais na kuta na koti sinon on nzoto pona que ça nous dit mati singa attention na bina lacta non pona yo sa vidéo na kikoso s'il vous plaît ah na kati ya kikoso pona sala papa ya baza pona beso na bina zela papa ya bakende on dirait hein et quand ekitanga hein lobaka pona bungisa téléphone na Kinshasa na bungisa ba numéro ba yaya moi si na ba ya Désiré il faut qu'il na ba numéro na bino bando benga bino butwa le boinga bolala ta et ça na sens oh bino mona na famille bino webi mambwele kakati webi mambwele kana famille bino ti ko kabarita ku fo mama sœur Marie webi mambwe bima bele bo sakanga tinga yo bimsa mamsu sa bo simba bitu o bino kanti na yebi te boye bakena yebi donc mutema mabele bino famille bo silisa mo de ndeko na bino rita ndeko na bino te ndeko na bino eza sœur Marie o déjà sa kufa abupia alors botika mona na azala tempé aluka mobali ya ye moko mobali ya bala ta bota te babanda vi na bango bongo ebe menga o menisa ma sumpam botika mutabala neti abota te mibali baze belé bato batula keza be moro ba asala kala ba bebisa ba kombo CVB ba rita bebisa CV ta ce ko biso batu ba ka grave to zilo mibali ya biso moko mobali mona na balate na vie boni mwana wana ce qui neti biso ba ka grave ba Karim to zilo ba feli na la balate ya latsa no mo si ba ga fiancé te na vie na pesa ta dopel te na famille moi si ayi tende ba somba super ba pesa maman moi si ayi ba somba veste te ba pesa papa mobali ah ye bon kai pana ngato numéro 1 ngam no la tseke te mère madame siko so biso ku ba ka grave tozu ba chance ya rozo mobali ya yo moko balata a bota na ye parce que ngana age na no boko la bana mbanda kitoko mengiriti okokata et puis bana bana ni bana ba kola bongo bo bisa na age arit mobali ya ki bana bakola bongo mobali ya bala 2 fois ce soit bala 2 fois c'est kabota combien de fois pour mibali ko no ba bala te ba na bana siko ya bala 2 fois riti 3e mariage ozana bana combien bana na babenga nani mama riti ana age ya ozana mama ya bana bongo poani riti wana ko misi Thompson boche na mesa zandu glace ce qui est sili ya kopola yango bozo welela ba sombe mbangu sinata kopola ah Thompson te mona aza viande te akopola te ana vine mulai ana carrière mulai mwana na mama bango tikele et moi héritage ya lupango eza po azwa mobali ne ya bien aza na bana 5 siko boye bisanga vie maniki sana na bana 5 riti siko na vina na bota te akokate c'est trop botika kimute mama be ba congolais to tika kimute mama be soko zana moningo moni okenza mabe PC conseil en tout cas vie Gauthier Mascotte na regretter Vieux Gauthier Mascotte n'a regretté, n'a tonton Désiré, pour bino de ses rites à tiquer la moine. Vieux Gauthier, comment beauté comme moi? Pia kaka kao kozanga.
to lukaka wa comme na bino zonga na ba page polémique ba cha cha bino nde la mama o chaona bo lukaki yango bozwi oui ba che bino siko vi ya mwana wana pour mourir à moi en c'est normal bon que me na lokuta mais bino mikolo nde bozala na obate yete ce que tu sais Marie mukolo RV boté ngaki abala ye bino baton désiré botele mais na obaya ya moi si ba ya GG botele mais la sœur Marie bolinga te na ndeko na bino vie boté pas bala été et à combien de fois ce que tu sais Marie mukolo bon botele mais qui combien de fois qu'on a rythme moi muki rythme avec bino na makasi to bino se bobo zombo ngali bala na ba makisanga na ba pied bino rythme okomi kotsa na libala. Non, vous êtes quand même gentil, maman Linda. Vous êtes quand même gentil, tonton Désiré, n'a pas décidé vraiment. Bon, ça m'a cambondé, ça m'a rendu à qui d'économie nos propriétés. Yé mon nom dans un qui n'a bon, il bon collier. A koufana maya misu. Bino mo boy mambo le kana famille me ponga na yebi, boy bi ngana ndo keti masina ona. Tina mama bino akufi boy bi ngana yebi. Boy yebi ke ba mambo esa, boy bi ke bono na ma kamna bino famille na bo sisité. Siko po ani konyo ko la mwana wana. Donc, est-ce que vous avez mon nom batikele lupango wana ma campagne azoni mobali mo boisa ese théâtre abatekele batekele lupango wana sanki ayeba mona mbongo te lobi rita ba notelingana bozala batali boso ya kochola e bozala batali boso ko snapper na bagarre na ba arrêt de bis bocho na ba Facebook botala mwana sœur Marie po musala ba congolais yango balingaka ko mona muninga lela balingaka ko mona muninga na pasi omono eza video ya liboso vie manix biso to bo ngai tant que petite sœur Marie tout bon na biso na riti tout beau riti yo pe o moni soki ko yo kate moi je m'en fous riti nga yebi yote na yebi mama na o so na zo yo kelo ma na o kote lo na lo ba po ba biso lingi soso linga pe ba match mais soki yo pe mususo yo kite ah nga na zana nga caméléon na changer ba couleur mobale na mobale âge na ote pour déjà abala 2 fois donc basi wana mikolo yo koza na bambanda basi wana te pour être ngande na boui mbanda ta soki azambi ngande ni otelema te pour oya na malobo okuta ngo oya na makofi na obimisi ba maka bibi ba mana na ba kobima aba mami solo ba okanga maputa na ba mama sala elinda babe riti yo se ba mbanda ba banzo elo obimsane obimsa linda moi ça désiré obimsane bo bengisa ya moi ça lo Kinshasa ya bo mataya GG avion aye nani obando tu na makambo riti yo ebi via boîte riti yo oui via boîte oui via la libanda o me via manix e bien yo ebi via libanga ka yo ebi ne libanga memela batu basi yesko via manix a mta libanga yo siko ero ndima abala obongo basi wana o aboyi wana o aboti sa yo ka siriti yo le ki mona kitoko ka yebe bagune ka bino basi ngwa ba chocolat quatrième oyat est-ce que ces personnes n'ont pas bala basi wana quand n'ont se présenter na famille n'ont se présenter pas basi wana aboti na bangoti l'autre après 2 ans après une année handicapé ya kyo bala mususu o sepela nango et donc ni ba salote ko sa ninga territoire mo keto sipo koli ninyango o tuli kuna à Londres to prom ninyon quel problème dans la rite yo na chelo no frère mais c'est na omoni ku ko bosa ba je pour na ya présentation na mona ka continuer rite no bosa na kwa mona sœur Marie na mona continuer quand on se présenter bon mi solo la kuna tonton Désiré ce batiki la rite etc que yom to décider na vie à rite eh yesueli sou ça au nom de Jésus maman na pas sœur Marie na ngako tenga na munga la mswahili na ngako to bo mekate tende bo pienga na nzala na mutu na utena ngali yako mela bajina nga na lie moi chips po bato babi na nga la baron to lingi lisusu te régime okonzi makasi kata régime na kati régime na meli moi jina chips na oto sukola na tia moi deo na mata na metu père ana ba paya père aussi ça peut père landanga na metu na kota na la mama meilleure page boy oh na ki okuta la mama pe kuna oh inbox on m'a envoyé inbox biso sko to lo ba na inbox te batu ba yebi manix nga na yebi opo vie na ngame batu na tindi su batu ba yebi vie manix dia boke gwe bise ati kariti aza mwana mukie azongela ba mama ba neni bali ko abala na vie ko bala na vie cop na ye to féliciter o kotana pona oza makasi na présentation vie manix ba garçon misusu ba garçon bele ba kokate ba uzarate ko yata ko se présenter mais yo quand même côté wana on t'encourage on te félicite on t'accueille on te nini on t'aime aussi
Pour ma casse, on a ma belle famille, on a petit veste, il y a blé de nuit, na gilet, on a blé de nuit, na chaussette, na chocolat, na mon coton noir. On repasse un mot qui toque au brosse un mot qui toque au mon coton, nous brosse qui a un cirage et bandi. Na ba de nuit, na on a fait ensemble, la veste, na de nuit, bah nous a repassé là que y a bissé longonia. N'est-ce qu'on a tango qui toque au point à ma présentation de ma famille, bah tout est ah ben stop, to bon na bisou. To boy po to tanga na banyo na YouTube to tanga na ngo o le kecho lo ba wana biso to bona biso tika mwana wana asala musique na ye a continuer poli ngoto kitoko peta ipenyo so ko pekisa ngate poli tant il dit complice je te sali bo pekisa ngate pono yoka na ngakutute po avana sa vidéo on a tuni mo te vie botu mascotte naza désolé penza pona yo pa vie na ngo kabela ngai o simba ka ngai o tindela nga bilamba o non mais parti na niveau autant vie et ne tu veux que tu me scottes là tra nous bien au simba no bambongo no ozala no bien si ko surtout que manix ni nyango to bon le quoi pe Londres ouais za aquarium na yo ka pe kuna na Londres de ba femme c'est ba leki na Europe mobile parce que yo na lobi bon to yebi na yebi ke eza solo parce que ngamo na un exemplaire ba femme celle à Londres to yebi si ko bato ba zapi ba femme celle makasi api bato ba salivi siko vite boko tena mo ba femme celle be ni ko boko mu ko teke ya koteka maman Jackie motema Freddy Vegas je te salue pour ba femme celle wana eza ba oyo ba Angelica ba salivi ti ba tuli siko Rita komi femme celle ndenge ni boyo katama wako boyo katama et bon toloba ni boti toloba mami toloba ni tebi ke Londres aquarium poso e komi ya boye tebi ke za aquarium au numéro 1 na bango représentant toi na ba preuve siko problème en Londres ba on y sauté ah ok bon lui va faire Londres on sauté ba femme c'est oui je confirme pour ya quand tout le monde ba la ba mi ba ni na bango là je confirme ba ya love condole si ya za mari en balle si ah exception za ngati si exception za ngati si je comprends je vois petit na pe Cindy mari makasi ma sanga glory anto le pe bientôt grâce ntole ya bobette ntole si Gloire au mari peut bientôt, pour y faire un mari na bois qui fiancé. Gloire au mari peut comprendre que Londres, bah on y a sur t'es na représentant et mort, y a mal na kanisa qu'on dit bah tu n'y as mais le coup là et à kaka moi partir moi bah ça là bah baby ça bah nini il y a pas de problème. Donc il y a songi si qu'on a combien na suka ko il faut ndena kinde ko la. On y ko la ndé et logo so il faut ndena kinde. Tant que Germaine Kalema, na on a message non kata te na ina kata mais il faut na loba quand même. Pour nga na lala na kasho pona matanga sœur Marie ba kosa na lala na kasho na tika te na mona sœur Marie ba bon mais na buzo ba le lobito ba mona ba photo ba vidéo ba comme snapper maman na tikela elo hotel botala ndemo na ko nyo comme botala ndebo toza ba ta boso sika si contre tika te trotala na misu te vie Gauthier mascotte vie Gauthier mascotte na bengi on ba kombe vie Gauthier mascotte na bengi ba ni ça tonton désiré, na bengo ba combien. Linda motema tonton désiré pendant que chama mais na longoli na malinda na parce que na makanda. Linda motema tonton désiré na bengo 3 fois. Yaya mwasi na Kinshasa, ya Marie, yaya mwasi, yaya sœur Marie. Na bengo 3 fois. Ya GG. Yoko to kanoko na Kinkole donc yo na aéroport ya musikate. Na évite ce photo matiso ya GG. Ya GG. Bobenga na ndenga famille na bino se manix ndenga yaki présentation ya pe libala te boyoki pona monde na otala bino na mus na mo ndire to ko mo sa ba jésus na tala na ba caro na se po bo comprendre que na ne sengote na biboye présentation ya libala te o vi manix sa sali et à présentation quand ané bo vanda ki boyoka na ki date ya tant de vieux Tonton Désiré, on a chemise non obimisa qui wana chemise non à bazen, ndenge on repasse chemise non à blé de ciel. Ben il y a beau fils à la télé au blé de nuit. Bon moi concordance na bo sala na présentation na.
ya libala te. Donc bomi sololela, botika vie Manix azongela ba mama bana na ye mibale ke aussi sana bango, botika Rita continuer mosala na musique nzamba kosunge opese mobali ya ye moko abala te abota te, babanda ko bota sala foyer na ye na kimia po libala eza vie ya mutu mobimba. Nga na koma mama chateau boye na vanda na koma na kimia koma mwana na boti nde libala mwa bambanda babando finga ye ba famille ya basi ana liboso babwakelaki ba jeton erwa bandaki bombanda mwana na bala te obanda kolela ye moko na kati ya ndako bozala te. Donc nayebisi bino Vie Gauthier, Désiré, Mama Linda, Yaya Mwasi, ya GG 5 personnes dans la lobby. Tina tangi ba comme na ndo yebi pourquoi. Non ya mari bale o eza au numéro 1. Non ya au numéro 2 no, au numéro 3 no 4 no to tanga na banini na YouTube pour na ko bimisa nyonso ya famille. Boyebi ke na yebi. Bisous bye.